Mbote mbote bandeko batali Ariette Kilumbu Shembo TV ezo ya bino molobeli Ariette Kilumbu Shembo TV na ye lisusu topesa nanu Nzambe merci na ndenge alalisaki mpe alamusaki biso malamu. Tozengaka Nzambe kopesaka jamais jamais kozanga kopesa kolo afandi biso afandisi biso mpe atelemisi biso awa mpo tobeta masolo kitoko oyo azo inspire biso na bango makambo toye kobeta ba vrai story, ba vrai histoire. Ok, nasengi napesi mpe mbote na baabone na ngai nyonso basungaka ngai oyo mpe basapotaka ngai oyo mpe bagroupe na biso ya ba WhatsApp oyo tozaleli oyo tomisupportaka tomisapotaka tosunganaka. Napesi bino nyonso mbote. Eza ya bino molobeli mama Ariette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa tika te totondo Nzambe wana. Merci Nzambe. Mbote mbote bingi bandeko batali Ariette Kilumbu Shembo TV eza bino molobeli Ariette Kilumbu Shembo TV. Napesi mbote mingi na balandi batali Ariette Kilumbu Shembo TV. Ya liboso topesaka nanu losako na Kolo Masiya oyo abatelaka biso, oyo abombaka biso butu moi, oyo apesaka biso pema baya mwasi. Soki topesi merci na Kolo na biso te, tokopesa lisusu na nani? Mpe napesi mbote na baabone na ngai nyonso oyo basapotaka biso, bagroupe na biso ba WhatsApp oyo tomisapotaka entre biso. Napesi bino bambote, courage toujours na mosala tosalaka. Mpe lisusu nasengi na oyo akodécouvrir nga mokolo ya liboso, oyo akomona nga premier jour, baya mwasi akota ami abonné. Toza na masolo ya kolamba, toza na masolo ya mateya pete, tokotaka kotaka, tosangisaka sangisaka, toza na position te. Kote nyonso toza lokola basoda. Mokonzi ya sika akoti, bakei mokonzi net ba musicien, musicien ya sika abimi, amoni mutu moko boye azorenye neti na kati ya musique, akei. Donc position ezalaka te, toza biso na position, nazalanga na position te. Kote namoni ezokwela mai, ezokweya na ke na ngai. Ok, odécouvrir nga mokali liboso, kota na chaîne nango, okokuta masolo ya kolamba. Ezali nini okoluka te olamba, okokuta. Kota na chaîne nango, okomona bahistoire vrai ezali mpo ekonsole, epesa conseil. Okokota kota mateya pete mpe ezali nyonso, tosunganaka oyo ekokeli oyo te Nzambe azo inspire biso. Ok, tokota lisolo, tozokota lisolo ya fruit ya histoire vrai ya bamama bokilo. Botika bana ya basi na bino kimia ko boni kaka. Ok, tolongola mama net mpo nazobima, toza na moi makasi. Donc nakoti mpo tobeta lisolo. Lisolo ya lelo eza nini? Baya mwasi, baya mwasi na ngai, lisolo ya lelo ezali bamama bokilo. Nabetaki mama bokilo 1, oyo nakomi na mama bokilo 2. Ok, bamama bokilo, bamama bokilo, botika basi ya bana na bino, botia bango à l'aise, botia basi ya bana na bino à l'aise. Jamais mwana na yo akokomaka mobali na yo, jamais yo mama bokilo okolalaka na mobali na yo. Mwana na yo akokendaka nde koluka kaka mwasi libanda nde akobalaka. Bato ebele, bajeune fille ebele bazokota mabala, bazomiplaindre mpona bamama bokilo. Lelo yo mama bokilo oza na bana basi bakokende mabala, okolinga te bokilo moswana monisa mwana no pasi. C'est ça, tozala mitema malamu. Bamama bokilo, bokitisa motema, bomela mai ya pio, bomela mai ya pio. Bamama bokilo, bomela mai ya pio, botika bana ya basi na bino kimia, botia bango à l'aise, bozwa bango lokola ndenge bozwaka bana na bino ya basi. Lisolo eza te boye: na kati ya Amerike, mobali moko boye abalanaka na jeune fille moko boye. Mais jeune fille wana, ntango akomaka poto, atika abota mwana na age batindikaka ye zemi, abotaka mwana, atika mwana ne ya 7 ans na Congo. Aye poto, bakutani na master wana, basali masolo, ayokani o tobalana kaka mpo na poto ebonga ere moko mwasi na mobali bosungana, mpo mobali asaki déjà coup de foudre. Mama na ye mpe azalaki na poto, mama ya mobali. Mwana ke na mwasi alobi: "Mama, nga nalingi boye, nalingi." Apesi tu ya mwasi. Atuni mwana azalaka wapi. Mama atuni mwana, alobi mwana azalaka na Kinshasa, aza na seta epa baboti. Mwasi ayaka ya moya na mwana na ye eza te. Me na kati ya Amerike wana bakosukosu, me na kati ya Amerike wana mwasi azalaka mpe na ndeko ne mosusu ya mwasi afandaka kuna. Mobali wana ye azalaka na mama na bandeko ne ye kuna na kati ya Amerike. Toleka sikoyo eza nini? Baya mwasi, ntango mama ayokaki ke mwana ya garçon wana Mwana ya fille o garçon ne azolinga aza na mwana na Kin. Masolo elaki mingi na motu, raisonnement ya bato mwindo. Abi nde mwana aza na Kin boye. Mwana nga ndako sa makasi abenga ye tanke toza na bandeko olie abenga bana bandeko abenga mwana mwasi moko boye abota eh? Wana eza badepense. Mama asepela te, abi peti na nga mwana na nga nalingi ye te. Mwana alobi mare nga nalingi ye, nasi nafandi ye ndako moko, il faut tokende kobala ye. Moko basalaka libala, mama bokilo akomaka na libala na te mpo ye alingaki libala wana te. Mais bafamille ezalaki mpo bazalaki na mwa bafamille, bazalaki na mwa mbongo na bango, bayaka baparticipaka na libala, babondela mama. Mama aboya kokóma na libala. Boyoka nano kindoki ya mama. Baba bokilo to change, hein? Bobino bochange, to change, eza malamu te. Botika kotia bana mike mike wana bazobala mikolo na bagene na bango, botia bango mal à l'aise po kopesa bango malade na bastress, bakovivre bien te. Zwa ye lokola mwana na yo, boniko, Zwa ye lokola mwana na yo, Nini kaka, zwa ye kaka lokola mwana na yo. Naza kaka kobongisaka, totalaka ndenge kamera yango ezokende. Lisolo ya babokilo oyo, zwaka ye lokola mwana na yo oyo oboti ya mwasi, Baya mwasi nini kaka, bamama bokilo, baya mwasi, totika na bapapa bokilo mingi bazotanga kaka bamama bokilo. Bapapa bokilo baza na affaire kuna te, kaka bamama bokilo. Boni kaka bofongola mitema epa basi ya bana na bino. Ntango bafandi, tozongeli lisolo, babalani na mobali na ye wana, bafandi sikoyo, il faut basala mosala. Petite wana asalaka mosala, garçon na mpe asalaka mosala. Bayokani nde tobandi kosala mosala boye, tosala makasi. Mobali abi na kosunga yo, nabenga, tobenga, topartage mbongo, tobenga mwana no atikalaka na Kinshasa. Baya mwasi bayokani na mobali ne, mwasi azosala, mobali mpe azosala place moko ya kitoko. Baye kosala makasi, mabokilo akomaka na ndako wana te, abengaka mwana na ye te mpo ye andimaka te. Mais abengaka aire moko moko moko, soki mwana abengi, andimaka kaka ndenge wana, asola ye nde kaka likolo likolo. Petite wana basali makasi na mobali, basali mbongo, basali réunification familiale. Mwana na bango alandi bango na Amérique ya age ya 7 ans. Mama na ntango atali mwana na ye, epesi ye bulu yeke. Ya pasi, toza mitema mabe. Bato mosusu bakendaka église, mama nakendaka, babi akendaka église ya katolike ntongo nyonso. Boyebi église wana katolike ezalaka ntongo ntongo wana, mama nazangaka église te. Mpe heure moko akendaka kobongisa na église. Bandeko, oyo wana tokobenge nani? Bato bazosakana mingi na nkombo ya Nzambe. Baya mwasi, tosalela Nzambe na ndenge moko ya malamu mpe na motema malamu. Yo ozolinga, ozolinga moto ozomona ye te, siko Nzambe nde okolinga ye? Me okendaka kosala mikolo nyonso, okendaka ntongo nyonso na église kosambela. Église omoni, église wana ya ntongo ntongo, mama nazangaka te, oyo ya katolike wana. Me tala, tant petit wana ye akoti, bakoti ye ba child care. Child care ezali ba crèche, je pense, eh? Na français eza crèche. Mwana akendaka, ami adapté, akomi kopo atangise anglais malembe malembe. Mama bokilo wana ye esimbaka kaka na motema te. Ekomaki heure moko basali ti koyokana, seti balobaka mpe heure moko soso mwa moto azolinga te keba. Heure moko akoka komikotisa na kati na opo te, asalo mabe. Eyaki okoma sikoyo mwana na akomi koyoka na mama na ye. Atali mama afandaka ye moko, mama asi akomi mokolo. Amoni ke mama na ye ndenge barelation ezongi boye, namoni heure moko azoyaka, azosokolisa mwasi na ye, alobi mama ya kofanda. Me ndenge abisaka mwasi na ye, mama na ye akofanda wana, afandaka ye moko kuna te. Esalaki mwasi kaka mpasi na motema. Mwasi azalaki na choix te mpo bandeko ne misusu wana mpe bazalaki na bandeko na bango basi mpe babala kuna. Mais alingaki mama mpe atuni mama, abi mama abi nalinga ya kofanda kuna, problème eza te. Mama na nga bafanda ndako moko na mama, mama bajeton. Mwana mwasi amesaka akendaka mosala, soki kaka alamuki na ntongo, akoki ezalaki bandako ya etage, oyoka kaka mbwakela banzembo, bwakela kaka ya banzembo. Mais fille wana azali comprendre ke mama na azobwakela nga, mais soki batie biloko ya kolia, balie, soki baza na mobali no, mama na aza gentil. Mais soki mobali akei to mwasi atike na ndako wana, bajeton te mama. Et donc ayaki kotia sikoyo mwana mwasi wana kofanda mama wana eti su mal à l'aise mwana moke. Mpe mwana na ye ya mobali wana, mama nakuta akipaka te mwana ne ya seta wana abota. Ata kolobisa boye, atalaki kaka na misu ere moko eyaka. Soki amoni mwana mobali, akomi kosaki gentillesse. Mais keba, moto soki alingaka te kozali pembeni, toyebi nini mama ye koluka te. Mwasi nakomaki mal à l'aise, asali nini? Alobi ah, nde nakomosala mbongo boye, biso mobali na ye awa na poto, yo oza na famille monene, ngai mpe sikoyo nalingi nasala démarche, nabengisa mama aya awa na poto. Mobali na biyo ide kitoko, problème te nde toza na ndako boye, bakomaki deja basi basombi ndako na bango mpo mwasi abanda kosala mosala na tembe. 3 misala soki akoti achange uniforme, mobali mpe kuna soki ata 3 misala. Eh, basombaka ndako na bango na Amérique. Ndako na bango ezalaki soki 5 chambre nini. Sikoyo mobali alobi, sikoyo nde mama akoya boye. Ah, biso toza na ndako ya monene. Ya na yo aza na ndako ya monene te, aza na bana misato na mobali. Mieux vaut tokofuta mpe mama bokilo na ngai hotel te. Mieux vaut mama bokilo aya kofanda na ndako na ngai. Mwasi wana atteint na comportement mama, mama, mama bokilo mosusu mpe akoma kofanda kuna. Amesu mama na ye. Choix ezalaki te, baza na esika bakotia mama te, me mama akoma nanu na poto. Baya mwasi ntango mama akomi na poto, bayambaki ye wana mokolo yango mama bokilo na kosi neti koyamba balamba basepela. Mama me likambo na bajeton, soki moto aza na makila na bajeton esilaka te. Mama na pe abina okoka te, azokanga kaka motema. Akoma kotika na mwana mobali. Soki mwana mobali, eh, longwa kuna. Mama, soki mama bokilo oyo ya mwasi ya mobali, ya mwasi ya, ya mwasi, mama ya, ma, ya mwasi. Oyebi ba periode ya malili wana ayaka, soki amika kolata pantalon, boye, po mama na alataka maputa. Eh, moko atiaka pantalon, mais mingi maputa. Akomi kokende kotonga kaka. Depuis aya ya mama ya mwasi azoka soni te na ndako ya mwana na ya mobali ya bokilo na ye alataka bapatalo bako mama asala boni aye na mboka malili mama akokoka te yo soki osoma eseni olataka mpe maputa mpo okoka yango ere moko mwana ndako ozwa mama ere moko kozwaka mwa whisky esungaka malili ya mboka na biso eza boye omona kotie mama mana akendaka kotonga ye epa balali bakokufa na koseka mouta ye muyaka hey, eh, omona ye moko ate bayaka omona soki abimi na cuisine eh, mama soki ata television yango bayuma nini bayaka nini bavillageois nini basisi whisky boye kaka bajeto elekaka mama na okanga kaka motema e eh, moko akofinga mwasi na azoswa na telefone azotonga mwana mwasi ya mwana na ye soki amoni mama na cuisine me mama kolo mwana azoka mama soki ozoka azotonga mwana ya libaba ofandaka ndako moko erreur ezali kaka ke bafandaki afandisaki babokilo ndako moko soki mobala ye nde okomona bafai bango na salon soki mobala na aza te omona mama na mwasi mpe azoyesa mobali na bi ah depuis mama aya mokolo liboso nasepelaka toyambaki mama na alingaka nga te alingaka mama na nga te tokufa na bajeton mobali na nga na okoka te nga moi kaka tolukela mama place eh. To mama akende kofanda epai ya na nga soki ofanda na salon afanda mobali nde abanda kopekisa te ekosalema te nga naza na sec chambre bayokaki mama afandi na hotel boye na boye mbilinga mbilinga nde abanda kofanda mobali ake mosala moko mosusu boye nani mama ya mwasi akiti na cuisine wana totia deja sa aumeli eh? Akiti na cuisine me bajeton amona nango mpasi akiti na cuisine azosala maki déjeuner mpona petit na bango wana oyo mwana mwana na ye mama mama bokilo ntango alamukaki azobima na kuna na, na, na etage azoyemba banzembo bajeton akomi na salon kuna abandi koyemba atie banzembo moko ya bajeton mama na en tout cas akokaki te sikoyo ntango mwana na mwasi alamuki abi bonjour mama bonjour olamuki ntongo ntongo abi te naosala mwana ake apesi mpe mama bokilo mbote te mama bokilo adongoli ye andimi te atyeka na motu bonjour mama atie boye neti mwana badongolaka motu akipaki te mpo asamisana akomi na cuisine abi mosekamaki te naosalela nani boye na boye mama na bandi ko abengi na telefone abengi mwana moko ya mwasi lelo okoyawa te yaka awa kaka bauta wana mama biloko ezoumela te depuis bauta na bauta mboka mama biloko eumelaka te na mwana ya kwashekor wana mama nayoki mpenza egofre ya motema mwana ya mwasi atemi na cuisine atie mama fandaka akima ndongo fandaka mwana ya mwasi siko akoti azongi na chambre mama na depa banda kosala mwana ya mwasi ozoka atia yango mpenza voni bazoka bazoseka mama wana aye kokota na salon totia mama bokilo wana mama mobali komani Josephine abi Josephine nameli mingi ofingi nga mingi otongi nga mingi ozokontinue kaka mpo naza na motema bo mama naza na ndako ya bokilo akosala buzoba te mama Josephine ntango ayokaki mobali ya mobali mama atelemi atie mwasi na misapi abi okotianga misapi te oyo ndako ya mwana na ngai ye nde abengisaka mwana na poto eh, olingi oloba na ngai nini mama wana mpe ntango batie mosapi ekomi kota elongi mama mpe atie mosapi mama bitumba babokilo na ndako ya mwana babundi mwana mama na ye siko ntango azo mwana ntango azalaki na etage kuna azoka makelele yoki bato tuku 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 lelo okoyoka ngai akita boye mama likolo ya mama bokilo ya mobali mama bokilo ya mobali makasi te bamateli ye mama nazoniki makofi mbala moko mwana na tala abi nakopeka abandi kobenda wana mwana kuna koko tika koko tika koko azalaki makasi mama ya mwasi akor mongo. Eloko mpe bawela wana, nabosani koyebisa bino likambo na ekolo, mpo mwasi wana azalaka mongo, bango bazalaki bakongo. Ifaki kaka mwana na mobali abala kaka moto ya mboka ya bamama na bango. Nde mwana alingaka te, akendaka akutanaka na mongo nde nde babalaka. Nde likambo mpe ya ekolo na likambo ya ndenge abengisaka mwana, nde kanda na kanda wana. Mama bokilo sikoyo, ntango babanda kosolola, ntango azosolola, ntango mama ya mwasi azoya, abanda kosolola na mwana na ya mwasi. Ntango mwana ya mwasi sikoyo, mama nakangaki telefone te, azoyoka ke bazobunda. Mama, boyebisanga nini? Mwana wana abima aye, totyana mwana akomi nanu te. Mama bituma apekisa ere moko, azotika tika, alobi tika mama asala ye makambo. Mama likolo na ye batri kuna, mbala moko asali nini? Abengi mobali na mosala, yaka awa, ezoyinda. Mpo soki atiki, bakoloba ke ya o soki asi mama ye babake asangelaki bango. Mama, mobali na mosala azoya, leki ya mobali mpe azoya. Leki ya mwasi akomaki liboso ya mobali. Ntango akomi, mbala moko mama, ntango akomi, mama azwi, amateli mama ya mwasi wana ya mongo ya mwasi ya mwana na ye. Mwasi ya mwana mpe amoni ndenge abi okomatela mama na ngai. Ntango abandi kobenda, abandi kotindika, abandi kobenda leki, tala kotia esika moko babokilo, esika moko mama ya mobali na mama ya mwasi. Coup de foudre. Soki bayebi Nzambe te, ekobanda okozala mal à l'aise. Mpe boye mpe mama na bango afanda ye moko, ezalaka te. Na ese bino bien ke basomba ndako ya 5 chambre. Mama bitumba ekomi semeki na semeki. Mama ake kobeta koto oyo, akimi, abeti koto oyo, mbala moko mobala ye bafungola porte. C'est quoi ça? Mama ayo wana akabola bango na yo mpe abandi kogangela leki na mwasi na yo mpe outi mpona koya kobunda, eh? Mobali akomi troublé, asima maboko na poche. C'est quoi ça? C'est n'importe quoi. Abaluka boye, azonga. Mobali ezalaki eyindaki. Mindele bayaki wana, mindele bavoi soki bakelele ya bakongole nde toza soki tozobunda, eh? Ozoka ndako eningani, aka ndako baétage na mabaya wana ya Amerika ezobetaka tuku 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 tuku. Mama, eyindaki mabe. Naza na mingi te. Conseil na kopesa: totiaka babokilo ya mwasi na ya mobali ndako moko te. Mama bokilo ya mobali, tika guerre na mwana na mwasi ya mwana na yo. Tia, tia à l'aise. Yo okoluka guerre na mwana na yo ya mwasi mpo na nini? Mpo jamais ndenge ezali wana, mwana no ya mobali jamais akozwaka yo mama makambo. Ekosalemaka te mpe ekotikala kosalema te, mpo mwana no ndenge azali wana akolinga na gu na ye na oyo asepeli na ye, mpo bilenge ya ngelingeli jamais yo mama okopesaka ye. Tika mwana aluka mwasi oyo asepeli na ye, oyo akosepelisa ye vine mobimbo, bakobota na ye bana. Yo kozala te mpo na kocontredire. Soki aza mwasi mabe, mwana mobali alingi koyoka te, tika ye moko. Ntango akokende obeta libaku na libanga, abeti na musi te, bakoyeba ndenge akotika na mwasi wana. Mais soki alingi mwasi na ye, aza bien. Yo okotia bango mal à l'aise mpo na nini, mama, Ekolo eza na ntina te. Okobala mpe moto ekolo na yo mpe lelo ebele babala baekolo, mabala ekufa. Soki te ekolo ezalaka, oluka mobali ke aza ekolo na yo te, eh? Aza ekolo na yo, ezalaka ke ye ndako bombo libela. Me tomona mabala ekufa te. Ekolo eza na ntina te. Motema ekendaka esika ekei. Soki obala mosakata, soki okobala moluba, soki okobala mokongo, mongo, tika bana babalana. Soki mpe akobala mondele aza na mboka poto, tika yo koponele mwasi te, koponele moto ekolo te. Mpe lisusu bozobala bana mikolo, bazobala bana mike. Bana mike ntango bazokota libala, yo mama bokili ozwa kotia bango mal à l'aise, ozwa kosala guerre. Yo mama, soki asoswata, ozwa kosala guerre na mwana moko ya 25 ans, eh? Ozotia stress, akobela, akozala na tension, akozala mpe oyo kofanda ye na ndako, akozala ata soki aza à l'aise, mobali azotia ndenge nini akote mama bokili na famille bazotia bien te, mwana na akobela, eh? Ba AVC ezali. Botika bana mike, bato bazobala mikolo oyo. I bamama, mama, bozwa bana basi na bino lokola bana bino boboti, mpo mwasi wana akobengo mama, akobengo yaya te. Ndenge mobali na abengako mama, ye mpe akobengo mama, akorespecte yo. Tala lisolo mosusu ya divorce ya nini ya bokilo na otaki kobeta mpona mama babokilo. Tala ndenge bakutanaki na mwasi mabe. Mwasi ya mabe ake kozwa kisi te na Kinshasa, aye kobwakela mama bokilo. Mama bokilo abeli malade ya elefa ya nzoko. Ti lelo oyo baza na famille, bayebi ke bakenda hôpital, eza maladi, docteur azokosa bango kaka eza mai, eza mai nde ezosala boye. Tina ndenge akokufaka, ayebi te ke mwana ne nde atielaki ye maladi ya nzoko. Mwana mpe atangi nkombo neti atangi adresse te, bokoyeba ndenge nini mpo te aya kobikisa mama na basengaki mwana na pardon, alobi akolimbisa te, fo anyokwama. Soki okozwa bokilo ya ndenge wana, bokilo moko ya ndoki, ya sorcière, mama babitina, tokobenga yango eza kindoki. Bino bamama bami-démon oyo Héritier Wata ayembi, mi-démon ya bamama bokilo, botika bizaleli wana. Tolinga bana ya basi na biso, bana ya mibali na biso, basi na bango tolinga bango. Eh? Naza na mingi ta koloba lisolo wana esukaki ndenge wana baye kozwa mobali atali mutu trouble akobengana mama na akotia mama ne wapi. Ayebisi mwasi ayebisi mwasi alobi ke yo kende na kofanda na mama na koluka bino esika appartement moko apartment moko bofuta mokolo mokolo mama akokitisa motema nakoyeba ndenge akokitisa mama motema ozonga ndako. Nde mwasi alobi sheri ya solo na ngai nabima tobima na mama. Sheri alobi bobima nanu, nayebi nde nakobondela mama. Moko mwasi azalaki na chateau, azwi mwa biloko na ye, azwi na mwana na mama na ye, mobali na afuteli bango apartment, afuteli bango appartement, nde bakomaki kofanda. Akendaka kuna, azongaka ti lelo oyo mwasi aza na apartment ye na appartement wana ye na mama na ye na bazwi solution te na mama ya bokilo andimi na moteke bazonga mwana na azomona mpe soko aye na bango trouble eza na soki akoti kaka banda kopesa mama ne conseil mpona mwasi na ye na mama na ye, mama atombokaka. Donc solution ekozalaka na famille, bafamille na bango bakoyokana, babimisa mama wana akende kofanda nano epa mwana na ye moko mpo aza na bana kuna, atika ndako polele, mwasi wana azonga. Mais ti lelo toyebi te nini mobali lisusu mwasi nano azongi te, solution nano ezongi te. En tout cas tosengeli bino na mama, botika koboma mabala ya bana bato, botika koboma mabala ya bana na bino mpo bolukela bango bato ekolo, mpo aza ekolo, aza moluba, aza mokongo, aza mongo, yo balana kaka ne mpo aza motetela, abala kaka motetela. Non, botika koboma mabala bato, bokosimba moto ya makala na mutu na bino. Mokolo ya suka Nzambe akotuna bino osalaka nini mpo na mwana na yo, okoloba nini? Mama, bamama bokilo, bochange mikolo eza kaka bamama bokilo. Bato bazoba bozolobela mingi makambo ya bolingo, bozolobela mingi makambo ya banzungu, bozoloba makambo ya boye, makambo ya bokilo tozoka te. Nde bajeune fille bakoma opesaka masolo na bango, baza mal à l'aise bala, baza mal à l'aise na mabala. Bolinga bango, ozwa bango lokola tala, soki ozwi bokilo na yo ya jeune lokola mwana na yo amesana na yo, bokozala bien. Bitumba nini? Yo okobalaka mwana na yo te, jamais okopesa mwana na yo bisengo bilengi ya ngelingeli, jamais. Kaka ifo abala mpo mwasi apesa bisengo na sikoyo nini maba bokilo. Naza mingi ta koloba na suki na ezwa bino molobeli Ariette Kilimbushembo TV. Masolo eza wo oyo nakoti te, mi abonné, ami retrouver na ngai, akutani na ngai lelo, coup de foudre ezwa ye. Kota mi abonné, kota o mi abonné, o like, o aime, otia commentaire no ekosala bien, otia conseil na kati ya commentaire. Ok, see you, bye. Eza bino molobi Ariette Kilimbushembo. Masolo eza wo, masolo eza wa mabe ya Ariette eza wapi? Soki apesi histoire vraie na ye, ekosunga bamama bokilo mingi. Yo soki omoni ke bamisu bazalaka masolo wana ya lokuta, okozwaka yango, okokutanaka, okolukaka mama Arete, okolukaka mama tel bao babetaka masolo ya vrai. E ezwaka ngai mpe mpo oleki bwabwabwa tok tok eleki yo, yo kaka conseil, yo kaka mate. Soki omoni lisolo eyeboye, soki eza eza ya solo, esalemaka, ezosalema na kati ya Amerika, esalemi. Ok, see you, bye. Kuku kuku mama, koko koko, kitisanga mama, koko koko.